Papa mwana nanga aobuki ya ngai kila na bakitani babino lonani po bolia na motoki nde bosili fota po vivre yo lukaka. Débrouillez-vous pour vivre. Article 15 maman, débrouillez-vous pour vivre. Sala lokola e ba West Africain mama, sala lokola e ba mpotolokeshi e mame. So na teka mwa londonda mwa kopo ya masanga na lokampo na vivre. Article 15 maman, débrouillez-vous pour vivre. Bonjour, bonjour à tout le monde. Na pesi binombo te mingi ban surtout sika bozali. Que vous en États-Unis, vous en Afrique, vous en Europe, vous en Océanie, vous en Asie, na pesi bino surtout bambo te mingi sika surtout bozali. Ngai abino molobe na bino toujours l'imperturbable Lubaki. Lelo tozali samedi. Donc calendrier électoral ekbima lelo samedi vers 18h ou 20h. Selon Denis Kadima ndenge annonça qui très bien que azobimisa calendrier électoral pour que mission surtout yeba date autre qui na mapona mipona kopona ba continue biso ko banda na ba député national ba député provinciaux na président de la République. Donc et salama lelo jour bon na nazo présenter émission lelo. Donc à partir ya 20h sur que 10h mais à partir de 20h déjà Denis Kadima a publié calendrier pour que tout le monde yeba ndenge ni toke na mapona et ozana date nini. Donc c'est un peu ça. Bah enrôlement peso banda kalatia. Bah enrôlement peso banda kana décembre, début décembre enrôlement peso banda. Provisoirement de na yo qui fait banda na trois provinces, ville province de Kinshasa, Grabandundu na Congo central. Donc voici donc les trois provinces où on est banda na ba enrôlement et ensuite maintenant il va donc progressivement na ba province mosus. J'espère c'est un peu ça et on moni bomoninga lelo sous na pour que la musaka conscience toujours un peuple congolais. Pour se faire comprendre bino mena sikani tozali pe sikani tozali ko kende. Alors pour Nayango na essaye bino très bien que lelo c'était prévu na la vidéo pour nako lakisa surtout ba youtubeur comment faire des directs sur internet, sur Facebook, sur Instagram, sur YouTube, tout ça. Je vais quand même parler de ça mais à la fin. Alors, premier point pour aujourd'hui, j'ai avec moi aussi des documents très importants ici. Dans ces deux documents ici, le premier document, ils ont daté depuis l'époque il y a Mobutu. Hein? Bon, on parle maintenant des droits de l'homme. J'espère que c'est un peu ça. Bozo mo très bien. Un document j'espère que bozo mo très bien. Alors, dans le document principe d'organisation des élections démocratiques. Donc, Oyo et data qui à l'époque il y a fait président Mobutu. Nde ba publié qui document opona ko la ki sabato principe comment ba organiser les élections ti toke na maponami démocratique. Alors, dans ce document, ma révélation est tellement ébélée. Alors, si na zuka introduction il y a document Oyo. À partir de l'introduction, il y a document Oyo na alinéa Denango. Ce document pour vous rappeler comment qui document Oyo depuis le 24 avril 1990. Na époque ya Zaïre, ndé basa qui document Oyo. Mais na zuka ka alinéa 3 il y a document Oyo. Et l'obinin. La démocratie remplace ainsi l'homme au centre de la conduite des affaires de l'État. Na retenir kaka point Oyo est important. Ba l'obinin pour vous rappeler encore. La démocratie remplace ainsi l'homme au centre de la conduite des affaires de l'État. Démocratie ezali ko mema batu. Ezali ko mema ba population, ezali ko mema ba citoyens. Vers quoi? Vers les affaires de l'État. Eli ko lobanine. Lobi olingo comme député, olingo comme sénateur, olingo comme président de la République, olingo comme bourgmestre, chef du quartier, chef de riz, tout ça. Il faut passer par ça. Ce document, c'est très, très, très important. Selon Constitution, Mibeko Likundi Yambo Kanabiso, et l'Obinim, Bougumestre, normalement, selon principe, il y a un document, la Constitution Nabiso, et l'Obinini. Bougumestre, jamais Bakoyko nommé. Bougumestre, normalement, il faut azala Eli. Il faut azala Eli dans la circonscription Oyazali.
Donc la commune oye azali. Maintenant na cas où élection et salamité, élection municipale et salamité pour nous voter, bah conseillers communaux pour nous voter, bah bourgmestre et salamité. Dans ces cas-là, c'est le président de la République, chef de l'État. C'est à lui maintenant, il y a maintenant reçoit charge wana, il y a qu'on nommé bah bourgmestre. Depuis l'élection, il y a 2018, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo à l'écart na l'élection. Jusqu'à présent, nous sommes maintenant en 2022. Je te dis très bien que l'élection, il y a bourgmestre Salamate. Et ça, maintenant, on a droit, on a pouvoir, il y a chef de l'État à nommer bourgmestre. Mais jusqu'à présent, la nomination est Salamate. Même bourgmestre, Zalaka à l'époque, il y a Kabila, même bourgmestre, toujours Bazali ko fonctionner Tilelo. Ngobila, à Salabiso, moi j'aime Roboy. Oh, peut-être biso Congolais comme Tobo, ça n'a mingi facilement. Donc, Ngobila, ça, moi j'aime Roboy. Il y a permutation. À Longoli bourgmestre, par exemple, dans la commune de Lingwala, à Boakie, par exemple, dans Bandalungwa, à Longoli bourgmestre, dans la commune de Ngiringi, à Boakie, na Masina. Or, ce qui est la logique, Ngobila zaki mutumoko faki balandayi. Faki ba ta mention contre yé na ba député provincial oyabiso ya ville province de Kinshasa mais ba sala yangote. Parce que pourquoi a viola ki mibeko ya mboka parce que azana droit wana te ya sa permutation na ba texte na biso elobi bongote. Mais jusqu'à présent ba avegla biso ba tika nga ndengwa na leka ndengwa na tilelo pe a comment ça ba vai a longoli kotoyo a tindi e kotoyo. Ezana na mibeko na été, ils ont un prérogatif na été, mais batika ye asala yango. Donc ils ont la sensité. Le coton na biso peuple congolais photo lukakato comprendre kamakambu. Réveil de conscience, to la musa conscience na biso peuple congolais, to yebaka commander nini yako tambusa mboka na biso. Président de la République normalement faki ye a nommé ba bourgmestre o ba ko travailler na yi. Mais comme a nommé te Tilelo, tozara na ba même bourgmestre o bazaki na époque Kabila, bango kande ba au travailler. Na ba o ba na au travailler mabe. Na ba o ba na travailler bien, bango tout Tilelo bazaka na fonction. C'est pour cela bozo mona ba commune jusqu'à présent bo sotoza makasi. Bozo mona ba commune jusqu'à présent ordre exaté. Parce qu'il y a d'autres bourgmestres o ba au travailler malamuté. Il y a un gars qui est président de la République, Moukan Tombolo. Il toujours très bien. Avant que le président de la République, tous avez toujours limité ensemble, la marche, tout ça. Bien sûr, les autres, comme maintenant, la difficulté, parce que vous avez maintenant la fonction, ils allaient l'économie, pour nous, il faut pas me mais dans la caméra, il y a un message. Président de la République, le problème qui est là, il faut maintenant que la malam au président. Tala ka yaba bourgmestre. Ba o ba travail bien te faut foutre bango dehors. Kolongo na bango. Par exemple les belé mben pour nous tanga ba kombo ya ba commune wana te. Par exemple les belé. Ngobila lancé Kin Bopeto. Mais Kin Bopeto ngo ezo sala ma metozo mona ngo ezo sala ma vraiment ndenge vraiment esengélité. Na ndenge nini. Toyebi bien lelo me commandé nini. Bon mon a vers 21h 22h. Bon mon a ba cantonnier. Hein ba to ba kombola na ba balabala, ba kombola mingi soit 21h 22h. Ba o komba salité wana to poussière o balongola na ba makadam. Ba kena boka ngwapi. Il faut tout na ba question côté wana. Ba kena boka kelango wapi. Endroit où bakena boka kelango yebanité. C'est-à-dire quoi? Ba zong sango kana ba niveau. Donc, au moment où tu as tourné à Sika Moko, tu as siècle vicieux, tu as tourné à Sika Moko. Yo longo li salité, olo tchango na poubelle, to tchango Sika Moko na boaka, yo zo zo tindi konga na ezo na terrasse. Ba pousser au bozo sa na terrasse. Bo sani, bo sa le côté, kotona président de la République, il faut interpeller Ngobila, o bengaye, o solonaye azwa solution par rapport ya ba cantonné na o ya cha na ville ya Kinshasa wa kokombola na balabala na butu nyoso tout. Kokombola oui, c'est bien. Maman mukolo to papa bazo kombola na ba 21h wana na ba molilio na ba makadam na biso ya Kinshasa avec beaucoup de risques encore. Bino mobotala
va travailler musala moko va sala mais avec beaucoup de risques accident pe ça mamu tout supérieur pas et tout mutu akei koto na pena ngobila il faut ba réfléchir bien par rapport na yango na zongi toujours na makambu ya ba élection peuple congolais les revenus yango yo komaka o biso to voter ke mutu na biso abimité ngonga yango esengi na biso mena tozwa conscience to ba mutu ni esengi na biso to voter na ba élection oyo ezoyawa na 2023 balobaki ono ba élection esala matelo kuta mon Etienne mon jamais parti politique na bango elobi très clair IDPS bango ba promaka nini démocratie bango baza pona démocratie baza pona teke non baza pona démocratie yango wana bomona ba élection yo sama na 2023 bino ba député oza na Assemblée nationale bo milengela libela na ba infiltré o baza na kati kuna bo milengela libela pour cette fois-ci bo bimate ba voter bino te bo zonga ba citoyen simple to quoi senir Assemblée nationale to quoi senir ba assemblée professionnelle biso comme ça to ko zomena ba vrai congolais o ba rozana ba tête ya ba institution wana. J'espère c'est un peu ça. Alors dans cet document ce qui n'a vu maintenant alinéa 4 toujours dans l'introduction ya document oyo elobinin de choisir directement une orientation politique. Peuple congolais faut au pona parti politique ni nyamalamu o esengeli na yo okota bon négliger c'est important lelo pona au travailler quelque part aux ababenga au DG na Ogefrem par exemple babenga au DG na Onatra babenga au DG na DGDA yo aussi quand la classe d'otanga kinde yangwana oyo okoma DG non il faut au na parti politique c'est ça le Congo hein bon biso na Congo za ndengwana ceux qui ont un parti politique était au tigala jamais occupé ba fonction wana au tigala mbolombolo donc babengoka donc aux agent simple mais pour occuper ba haute fonction na ba institution ya l'état il faut passer par des partis politiques là c'est clair mboka na biso état mbolande ngwana c'est pour cela il faut choisir il faut repona parti politique oya malamu oyo et permettre yo okota o se affilier kuna ba matinée politique ba formation politique et que permettre na yo o enrichir connaissance na yo pe oyeba comment fonctionne l'état comment fonctionne appareil de l'état côté wana na ba congolais bo pona parti politique oyo ya malamu pour intérêt d'abord un ya yo moko tant citoyen et de deux pour intérêt ya mboka na yo Congo. J'espère dernier alinéa par rapport à ces documents na on séance par séance. Dernier alinéa ba point oyo nga na retenir qui tellement important dans l'introduction oyo alinéa oyo lobinin interdisent les violences de violation de l'intégrité de la personne au gré des droits sociaux. Les droits sociaux et droits économiques. Kobo ya kopesa batu to kocha batu na ba droit économique na bango. Lorsqu'on parle de l'économie ko yeba commander ni ba biloko ils ont marché. Est-ce que au sommet mafuta na lelo par exemple au tobenga huile de palme au sommet par exemple na 500 francs. Lobi nango ke au sommet économie 1000 francs. Ba privé yo droit économique. Ba privé yo droit économique na en tant que citoyen. Mais biso ata biloko mati bo ça la marche té bo lobelo remonter bo talaka na miso. Quel genre ni na peuple o tozali. Biloko zo mata na ba marché mais mibeko interdit makambo wana mais biso moko toyeba makambo wana té. Donc ça na sensité. À part ça, droit social. Peuple congolais tant aux mona au pays hôpital ba peso ba soin malonga te droit social na yo esenini ba bafoué yango or mibeko et le peso yo droit wana il faut toyeba ka makambo wana est tellement important ce qui nazongi simawa na constitution na biso na article 37 si je m'abuse pas article 37 lobinini pouvoir public
pouvoir public collabore avec les associations. Les associations qui contribuent à quoi? Qui contribuent à l'économie, qui contribuent à quoi? Qui contribuent sur le plan aussi spirituel et social d'un État. Alors, surtout sur le plan spirituel par exemple. Bah, église, tu as dit, bah, église, c'est le mingi, hein? Beaucoup des églises aujourd'hui, bah, au monde à église, presque chaque azana programme chaque jour. Peu na ba ernin, kana ero bako kene misala, na ba ero bako luka sala développement mboka kana ba ero wana nde bango basana nini, bazana ba église. To boyite photo kene église, photo sambela. Mais ezala te que chaque jour. Aux la campagne lelo, aux la campagne lobby, mais na ba tu vas prendre mon colonini. Développement mboka ekoya mon colonini. Développement ekoya na église papa. Negonanga pasteur. Développement ekoya na église. En plus, il faut que tu aies bana ensemble aussi la démocratie, l'amour du patrie, ba yeba comment fonctionne le pays. Et vous avez un intérêt na bango surtout. Mais bino ozoko te toujours bana nzambe obala, okende poto, ah papa. Na ba tu ba yoka ba biloko ndenge wana moi ça m'énerve trop. Obala, ozwa libala, ozwa voyage, ozwa musala, okende poto. Yo mate wana yo okende na Belgique to na France okete yango. Oyo bisa français kuna ke obala okende na mais amone ozwa ko ambouyer. Mais biso apo mutabala faut qu'une église. Ah, mais c'est quoi ça? Mutu fo azwa njela voyage, il faut kaka akende ko sambela beta tolo na se. Ezali kambo ya conscience, faut ça là, mutu faut ça là. Mon pays où ils bien, pays où ils allaient respecter, makambo tout on est facile. Pour Moutaba là, c'est rien. Ce qui nous manque maintenant, ce sont des moyens. Ça nous met maintenant en difficulté pour que on se réunisse des moyens pour nous ok ne pas la moto oyolingi. Yoza la moto oyolingi pour balayer, est-ce que c'est un problème? Ce sont des moyens, mais le comment ni au fétiche. Le problème est que mobali na yo to moi si na yo nde azala pour partenaire na yo azala na ba moyen te yango zo pesa ba difficulté ba pasteur il faut boter ande bana na nzambe ndengo wana pour yo muta voyager voyage c'est rien voyage ça et l'autre côté mais biso na Congo et comment l'X et comment donc le moyen grave pourquoi parce que le pays est en difficulté ceux qui payent ça qui très bien ba makambo wana tout elinga qui vraiment ezalate j'espère na laver moi mutie koto wana alors document où j'espère bien tout déjà moni yango. Deuxième document ici. Les sons vraiment de na ko pesa ngo na mikoleko ya. Document où ba commune les entités territoriales décentralisées. Oyo et samaki na 2009. Document ngo yango. Zongo bien caméraman. Accent. Zongo bien. Ozomo nango ba komi bien awanini. Décentralisation dans les ETD. Les entités territoriales décentralisées. Ah, pourquoi on a le blamouqué par rapport à les entités territoriales décentralisées par rapport à Nango? Pourquoi? Document au Zomona et Samayina 2009. Avant 2009, avant document Oya, Tozalaki na 11 provinces. 11 provinces. Bah, oh, bah, bien histoire, beaucoup comprendre. Tozalaki na 11 provinces. Mais les lots, to commune à 26 provinces par rapport à nini ya document oyoba bimisela biso awa par rapport aussi à la constitution basaki ya 2006 ndelo ba que non il faut to comme à 26 provinces. Bien si c'est bien il faut to comme à 26 provinces. Alors retournez un peu en arrière. Na 26 provinces oyo sengela ki to comme na yango. Boye ko mettre yango en place les 26 provinces en place. Et ça, dans la province Moussousou, baza même pas dans l'assemblée provinciale. Baza même pas dans le bureau administratif de la province. Mais vous déclarez une entité oyo et comme province. Avant, bon décentraliser, biso na 26 provinces, il faut que vous tenir compte d'abord, il y a reconstruire. Il y a un bâtiment administratif par rapport à une entité wana. Botongi. L'Assemblée provinciale, il y a une entité où il
na place te o ba osangana pona ba beta masolo ya mboka to ba beta masolo politique ya Congo ezate mais bozui document oyo to bozui bo décentraliser pays avec 26 provinces oui c'est bien par rapport à la constitution mais il faut que vous tenir compte aussi ya makambo wana mais vous tenir compte ya makambo wana te ba décentraliser ngo bon décentraliser ngo oui c'est bien est-ce que ba chef de riz ba votera bango parce que tobi tout dans le pays aux démocratie ba votera bango ba chef du quartier ba votera bango ba bourgmestre ba votera bango eza pas si mingi na ko rappeler le romoko depuis 60 ou avant 60 ba élection municipaux et salamaka une fois wana ngana yebi histoire wana oyo ba votaka quand même ba bourgmestre à l'époque na yebi bien que na ngiringiri tozaka na Gaston Diome yende mutabimaka premier bourgmestre ya ngiringiri eli après na Kasavubu pe premier bourgmestre eli c'était Kasavubu. Oh là là, comme président de la République. Azara aussi, premier bourgmestre élu à commune wana ya Kasavubu. Na époque, on a bien que tout le monde va voter comme bourgmestre, mais jusqu'à présent, et ça, la marassou souté. Quand on a donc essayé na biso pena ba continue mikoleko ya, bo organiser biso quand même ba élection municipaux, to voter ba conseillers communaux, to voter ba bourgmestre na biso pour que biso mo to pona bango. Et ça a bien que bo continue toujours à renommer. Alors, les entités territoriales décentralisées, yango yo bazui bien basali caricature, bazui batu, basimi constitution batombolango boy pour vous dire que ba décentraliser ba entité tous les entités ba décentraliser yango. Eza malamu mingi mais faut maintenant vérifier na ba province wana est-ce que ba province wana bazali na ba bâtiment administratif est-ce que zali je pense pas beaucoup de provinces dans la montée so que na peut ça 3 exemples Kwango bazali na bâtiment administratif te so que na quoi comment on appelle ça Chopo province à Chopo bazana na montée so que la province ya Maindombe bazana na montée alors vous décentraliser mais vous tenir compte ya biloko wana te ezali pas si mingi ba province belé bazana babiloko wana te bokonza mboka elongo na gouvernement na yo boluka ko bongisa kota pour que tozwa quand même ba bâtiment administratif ya ba province wana alors ndenge na ese bino ke na lobelango na suka par rapport maintenant ya ba youtubeur toujours bokota bo s'abonner surtout na chaîne Oyo Congo Avenir TV article 15 TV bo s'abonner aussi na Congo Africa News. Vous s'abonner aussi au centre, vous s'abonner aussi dans le Phare TV, tout on est à la chaîne Nabiso, vous s'abonner, vous tirer un commentaire Nabino par rapport à Bilo, vous allez que ça la mikolo. Si tout va bien aussi, lobby na ça sur vidéo, nous sous pour la roloba maintenant que t'as la calendrier Oyo, qu'on est quoi, Denis Ka di Marocha en place, tout est date il y avait élection dans mon colonie comme ça, tout y a un peu pour qu'on peut s'abonner sous lumière, pour un commentaire concernant l'élection en 2023. J'espère c'est un peu ça. Eva mwana nanga aobuki yanga ikila na bakitani babino lona ni pobolia na moto kinde bosili fota pour vivre au lukoko débrouillez-vous pour vivre article 15 maman débrouillez-vous pour vivre sala lokola e ba west africain maman sala lokola e ba mpoto lokeshi e mame so na teka mwa londonda mwa kopo ya masanga na loka pour la vivre, article 15 maman, il faut pas vivre.